Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité. 60 ans après l'indépendance, État de droit sous le leadership de Félix-Antoine Tshisekedi. Le 5e président de la RDC s'est jeté dans un combat sans merci pour l'instauration de l'État des droits. Contre vents et marées, Fachi Béton décide d'en finir avec une politique d'impunité, la gratuité de l'enseignement de base, l'amélioration des relations diplomatiques, la sacralisation du Conseil des ministres, l'indépendance de la justice, le redressement de la RDC, focus au Katanga. Le gouverneur Jacques Kiaboula construit les routes du Haut-Katanga pour relever le défi du social et du développement. Le but est d'inonder Lubumbashi et les autres centres urbains de produits agricoles tout en baissant leurs prix. Découverte, nommé directeur général Barnabé Mouakadi veut rendre la DGI plus performante. Dossier Eshima, l'église s'éloigne du milieu du village. Interview, porteur d'espoir dans la lutte contre Covid-19 grâce à l'Artemisia, le docteur Jérôme Mouniangui juge son expérience en RDC. Loi des finances publiques 2020. Le VPM Jambo de Mayo atteint ses objectifs. Économie, jusqu'où ira les francs congolais? Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information. Tomonaki, Batouya FCC, Balingi va récupérer Makambo Moko Boye pour mettre en accusation chef de l'État. Okoye va bien le dire que plan à Bango Zalaki 1 va assassiner chef de l'État et Barataki Nanzela Vital Kamé. Deuxième plan à Bango Zaki va destituer chef de l'État à partir de Benoît Luamba. Il n'est pas vivant. N'a pas plan ou surtout. Il n'est pas vivant. Mais mon collègue vendredi, pour mettre à ma soleil à conseil des ministres, il n'est pas vivant. N'a le bateau. N'a qu'à y conseil des ministres, Fatia BTCP, à lobby Makambuya, au nom, port privé. Ote libongo na ngai, ote biloko na ngai bo, IDPS vivant. Obanda lelo, nyoso tu ezongi, ya leta IDPS vivant. Komana mboka oto goko salake no, Kabila zana mabongo na ye, o yazo kote sa mbongo, azo tia loi, na bazoe Kabila, IDPS vivant. Fatia lobi mokolo ya vendredi, masolo wana nyoso tu, na maye, IDPS vivant. Tombola loboko gangaba. IDPS vivant. Okokoma na port ya Matadi, ozokuta yango les ports les plus chers ya monde mobile. Ozoko empêcher ba investisseurs, ozoko empêcher bana mboka o basana libanda moyati ndata mutuka. Pona nini port eleki cher maka. Ndoka ne mbongo wana nyoso tu ekotaka epai police Kanambe Kazembere. IDPS vivant. Parti au pouvoir vivant. Tombola loboko gangaba. Awa nazoye bisayo masolo ya plainte o ba déposé contre Kabila et je déjà lire Moussou. IDPS vivant. Toye bisaki bino que avant Kabila kende ce pays akolia vungole na selemba we. IDPS vivant. Batu babanda komona olokola ba blague ba oya koseka bazo seka ono shina rambo ye mutazo konza. Awa na yebisuyo que IDPS vivant. Mokolo ya lobby otobengi dimanche tomoni Jeannette Kabila délégation et pas maman marque IDPS vivant. Oh maman yokela bisoma tozaka banana IDPS vivant. Makamwa mawatobo bolukasi yango bosilisa ya tombola loboko ganga ba IDPS vivant. Bino bolobi ke Kabila za shina bongo te mais sikoyo bokomi kobanga ni ala kisaki shina rambo na ye na justice IDPS vivant. Fachibe tombola loboko ganga ba nde nazoyebisa yo ke no awa nayebisi yo ocomprendre que non Théodore Mbuyi aboyi na ye makambo ya négociation alobi lokola déjà makambo eza na justice
akosala musala na IDPS viva aye bandenge nini akozongisa biso na badroit na ba IDPS viva parti au pouvoir viva tikana yebisa yo bato bazo menacer koboma évêque Pascal Mokuna eza Denis le Sanze IDPS viva eza Denis le Sanze parce que okoyeba ke mosali na nzambe otobengi évêque Pascal Mokuna awa nazoyebisa yo okocomprendre ke makambo nyonso to balingelaki ye baesue ande ne omoni Herman Cohen alobi boye Mokuna asala mosala na awa nazoyebisa yo badossier nyonso to eza bien établi tozoloba na yo deja mokolo lelo na lendi Mokuna azozonga na justice mpo na kokende kolandela dossier ya kia tiwe mu banani wa mu ande IDPS viva balukaki yango bakosilisa ya koyembola loboko ganga ba facibe okocomprendre que non oyo nyonso tu bango babandaki koluka basala ezongelaka bango te sa nini IDPS viva parti au pouvoir viva parce que justice akosala mosala na e na justice makambo ya ono tokopere makambo ayokelanga mawa o naza mwana mama leki mama kulutu IDPS viva soki olobi o te IOA awa nazoyebiso yakana IDPS viva mwasi ya kimbuta kangami to akangami te IDPS viva ono papa yokelanga ma IDPS viva kimbuta bengaka ye mbendre tasanine IDPS viva Kabila yebisi ozolukelanga maka mwasi na ye alukaki maka mwasi lisaya nde sikoyo ocomprendre que non il y a déjà un plan bien établi awa nazoyebisa yo toloba ngo boye parce que toza na force ya koyeba que non justice azosala mosala na véritable état de droit na Congo naloba te tombola loboko ganga ba toleki na lobi na conseil de ministre balobeli makambo etali covid-19 bamoni ke mosala esalami kitoko baye kotuna gouverneur ya banque makambo etali dollar awa nazoyebisa yo gouverneur ya banque akomi kokwanza mo parce que makambo balobaki esalema na oyo eza sur le marché ezali ndenge moko IDPS viva moyen tozwa décision na minute oyo eza te parce que boyebi bien ke toza na niveau ya inspection générale ya finance ezosala audit ya 30 jours na niveau ya banque centrale na audit wana nde comprendre que bato ebele ce sont des mafieux bato ebele ce sont des voleurs oyo bayiba mbongo mboka nde du alors bato wana esengeli oyeba ke non après audit wana bakokanga oyo tolobi gouverneur ya banque c'est un voleur IDPS viva parce que oyo tobengi inspection générale ya finance esi elobaki la gestion de la banque centrale a été catastrophique IDPS viva awa nazoyebisa c'est-à-dire bato ebele babanda kosaka na mbongo mboka oyo bazobule ke non babiloko na bango ya bizeti ekokontinue chaque jour mais awa nayebi so ke non bakoyi na pulu ya bakoyi na pulu ya justice la justice qui élève une na IDPS viva tozo continuer toyokoma na point oyo faci alobi baentreprise nyonso tu ya l'État oyo baprivitérisaki yango ekomaki ya baparticulier IDPS viva eloko comprendre que non ebele ya baentreprise wana bafutaka pako ya l'État d'où alors décision ezwami na conseil des ministres tous les entreprises ezongi ya l'État baentreprise nyonso tu oyo efutaka bataxe te bakocalcule nombre bataxe fo futa soki bamoni ke non nombre bataxe wana eleki ebele barécupéra société basani nini IDPS viva parce que alire oyo faci aza nango ezali kopesa bakongolais misala ya malo bongo to bongo te IDPS viva est-ce que yo kokondima ke non société moko yaka na Congo po efuta $100
UDPS viva. Yazo c'est Sabino Moussala, Azo Foutabino $100. UDPS viva. Est-ce que $100, ça va foutre moto $100, à Rosa Nangoni, UDPS viva. Parti au pouvoir viva. D'où alors, Kabila Nabatounaye, va récupérer liste Zali Awa, ou comprendre que non, va récupérer la société est belée. Na compte na bango, UDPS viva. Mais Awa Nazoye Bisayo, Biliaki Bango Biko. Tokei na makambo etali Eteni Longondo UDPS viva. Eteni Longondo aza ministre na biso UDPS viva. Metika na Bisayo na makambo etali justice soki oyibi justice akosala mosala na tozo tuna docteur Eteni Longondo ozo multiplier ba point de presse yani yo soko yebi na likambo te zela tango ke na justice soki amoni ko yiba kete osala ki mabete bakotika yo ande en même temps nazolobela bato FCC oyo bango bakomisa ngo lokola nzembo UDPS viva parce que Eteni jusqu'alors nanu balakisi te que non ayibi ata safra ya le UDPS viva et nazo mettre pe en garde bato nyonso to bazo tsinga docteur Eteni Longondo que non ayibi mbongo UDPS viva tango solo bake moto ayibi mbongo esengelo za ba preuve na ya UDPS viva po yeba que justice ezambeli ya mino miba toyo kota na likambo oyo eza entre Kankonde na Azarias Roubé UDPS viva nalobate awa nasoye bisayo ozo comprendre que non coalition oyo ezokende déjà nakodaye po Azarias Roubé oyo azo représenté Otto Bengi Hippolyte Kanambe Kazembe na intérêt à Barwa UDPS viva parti au pouvoir viva Otto Bengi Gilbert Kakonde Waba UDPS viva Kakondo ko comprendre que non il représente l'intérêt du peuple UDPS viva et bongo bafundani ponani Kakonda fundi ponani et le koni nango sole on comprendre que non na niveau ya ba attribution ya ba tâche ya ba ministre bakabolango déjà d'où alors bato to bengi na kombo ya FCC ba comprendre que non kala mingi te identification population identification population bazobanga parce que ebele na kati na bango ce sont des mafieux ebele na kati na bango baza barwa UDPS viva parti au pouvoir viva tombola loboko ganga ba et nous comprendre que non ebele na kati na bango lokola baza ba mafieux ebele na kati na bango comme étant des voleurs bayebi que non tango bakobanda kosala identification ya population bekotimbela mabango ande et le koyami balé boyebi bien le bien que les 13 parlementaires au baso tambola pona makambo etali réforme ya CENI UDPS viva parmi ma grande ligne au bakopesa désormais élection il faut banda ko dépendre na ministère de l'intérieur seigneur kozala nango mais ministère de l'intérieur yene muto ko banda ko coordonner makambo etali élection d'où alors batu ya Kabila ce sont des mafieux va comprendre d'abord que non aliro toke na makambu toko mukamate ande bon to Lucas Sikoyo Azarias Robewa oyo azali ministre de décentralisation yebisa ngai makambo etali recensement et ekota na baattribution na ye na ndenge ni UDPS viva ezo dépendre na ministère inter UDPS viva et bongo siko tobanda kotunana Azarias Robewa aza nano na nani tokoyebaki Azarias Robewa aza roi azali wana pour l'intérêt à Barwa UDPS viva bangonde ba infiltraka Otto Bengi ba tutsi na niveau ya République démocratique du Congo oh na minito tozo sabino bino moboyebi awa ba msuba lobi Kagama dae ba msuba lobi dae te UDPS viva ezo eba na position te awa pe mundela lobi que non cancer ya cerveau mutabika kana pas
IDPS viva. Awa pe nazo yebisa yo. Milimo ya batu nyonso tu aboma na Congo. Etele melagete seni. Yebe. Fachi be. Tikana yebisa yo. Yango mona ki fachi azu pour pouvoir kurusi sake yebo. Awe komi kaga. Yebe. Awa na yebisio binemi nyonso tu ya pepe congolais. Bakodaye ande. IDPS viva. D'où alors bolanda makambo balo bateke non fachi azo protéger ba Rwanda. IDPS viva. Nazo tuna bato boy. Bato basokanga oh non fachi azo solana ba Rwanda boy na boy. IDPS viva. Même Donald Trump atali yena Corée akei koluka o ezali solution diplomate. IDPS viva. Mais ceux qui failli la qui pouvoir boy bisanga ipo ali kamwetali Rwanda failli la longola Rwanda na Afrique. IDPS viva. Zambasa libiso na 9 pays limitrophes. Moyen ko changer ngo. Moyen ko bongo lango pe. IDPS viva. Yoko kamata IDPS viva. Or ba conflit ebele et bande ko salema na Afrique centrale awa parce que il n'y avait pas eu une très bonne diplomatie. IDPS viva. Facha beti diplomatie na niveau ya Zambie. Bazongi to. IDPS viva. D'où alors Makamoto lobby ya Azarias Ruberwa na Gilbert Kakonde ezali que non balinga qui va récupérer makambo etali identification ya population pona nini parce que so ba récupérer yango ne ba ko reçu auto bengi ko infiltrer ba Rwanda nyonso tout ande mais na moment na zoye bisayo yango moni Janine Mabunda azo santete honor sa malonda honor sabo IDPS viva parce que nazo répéter yango il y a au moins na carte fichier électoral na biso 5 millions o ezali ba Rwandais ba Ougandais ba Burundais ba ko postuler na ko nous alors analika moto tengi to sengi to identification ya population donc comprendre que non bazo banga po babiloko na bango surtout ekobima na polele IDPS viva parti au pouvoir viva tombola loboko ganga ba ozana se ganga ba Fachibe kabila kaya Faluze Bemba pa Muzito bu Yebe Ande IDPS viva système ezali selema uyamba bango avant boken IDPS viva d'où alors on devait intercaler tango Gilbert Kakonda moni masolo wala lobi awa danger ça awa nazoye bisao dossier na justice na conseil d'état IDPS viva Fachi na conseil des ministres à lobby makamweza na justice nga moyena kotango justice akata makamuna IDPS viva ibeki bakobiko na yebisa kibino ke Rubero bakokanga bongo to bongo te tango dossier komi na justice kwa roya lobby yo ndenge nini na tango confinement bakutaki ba prisonnier na kasa lupango na bautaki wa IDPS viva yo peye biso Rube koko naona mama leginona utawa ukoma ministre ndenge ni IDPS viva koko na binona IDPS viva po batu busu banda to bango na Congo ata matanga na famille na bango to yokaka bango bakufela kasha IDPS viva nzoka ndeso balungwe na Congo bazongeli nationalité na ba Bizi makara yake akazako Congolais akoma na Rwanda boyebi tipo andako benga Laurent Ku IDPS viva bakosa kabisa ke kunda botama na mate mena mito kunda na Rwanda Bosco Taga o asa Congo tanga komaki na CPI alobi kinyamu na Rwanda alobi lingala na ebi ngata muke IDPS viva c'est pourquoi chers combattants, nous bande kolobakeno à la lire au makambozo kende au comprendre que ndenge tosali awa ba plan na bango nyonso tu na maye mais nazoye bisayo mokolo ya vendredi na pourquoi Kabila accordaki interview et pas
il y a journal moko ya ba belge IDPS viva au cours ya entretien na ye na bango alobi que non ndenge zaboye peuple congolais bazozela ngai mutema ya kofungwama mpona zonga na 2020 o selon loi na biso eloko moko te ezoempêche biso nazonga na 2020 nazotuna bino bokolinga Kabila zonga UDPS viva parti au pouvoir viva oyebi nyonso tu wana eza parce que à ça comprendre que non au niveau de la justice ba plainte à miner les likolo na UDPS viva yo banda kobanga que non o China rambo o China bo UDPS viva muku na kenda ko déposer plainte lelo Théodore Mbouya a déposé plainte. UDPS viva. So boyebi te il y a 250 plaintes au Baoué ONG. Il y a droit de l'homme à déposer en der. Na niveau ya Canada. Bah déposer qui déjà plainte na CPI. UDPS viva. Cela veut dire carte non surtout. Et quoi arrêter c'est nini. D'où alors en septembre Nezali au PC Mwamba bo UDPS viva. Parce que en septembre au matin au Kita ba juge ya cour constitutionnelle ba reprêter serment liboso chef de l'État. Nazo répéter bien serment bazo prêter liboso chef de l'État. UDPS viva. To moni lobby oyo bazo lo ba que non ndenge zawana soki papa serment bazo prêter yango liboso chef de l'État. Soki po sakani chef de l'État au cérémonie wana awa na ba juge en représentation ya Sénat na Assemblée nationale ata tozi au rapporteur ya Sénat tozi rapporteur ya Assemblée nationale bazo représenter au to bengi des chambres UDPS viva ba telemi wana ba prêter serment qui ça le meba UDPS viva zokande bazo banga parce que ba yebi que non la cour constitutionnelle et ko anéantir ba loi na bango ebe tango ba ndeko sala ba loi basala qui ont sur mesure il y a Hippolyte Kanambe Kazembe UDPS viva d'abord la loi portant statut ancien président bazo rejeté en Rwanda yebe tombola le boko gangaba yango nazo yebisa yo bato bazo landa biso partout dans le monde UDPS viva kendenge toza awa déjà na position UDPS viva toza alerté parce que pouvoir tokotika yango te ti mukolo leso akozo soki ozali d'accord tombola loboko gangaba UDPS viva ndengo moni bango wana na septembre bamata bakita ba juge ba reprêter serment liboso chef de l'État UDPS viva et nazo yebiso déjà président constitutionnel ayeba UDPS viva bamata bakita facha sabe justice ensemble musalana UDPS viva na ye ko répondre batu ya PPR2 soit disant que biso UDPS pour ça la milice UDPS viva nalandi Marcelin Sechambo azolo bakeno muto entretenir milice wana ezali chef de l'État UDPS viva et puis au sein de l'UDPS muto gérera parti au quotidien c'est le secrétaire général UDPS viva comment bazolo bakeno ndenge nini Jean Kaboun bana makamwane bandi alobelo UDPS viva mais Augustin Kabouya le secrétaire de l'UDPS, général de l'UDPS, c'est lui qui engage les partis. UDPS viva. Et ça, l'obaki déjà que Bakamouan est à l'oku. Pe Mouto Bakangina Makamouan milice wana, Asa Moutia Pepe, UDPS viva. Na l'obate, na l'obate. Tombola le bon Kangaba. Parce que Bayebi que Tangou Baso, il y a UDPS viva. Parmi Makamou OPB Nani, entre Otobengi, Azarias Rouberwa, na Gilbert Kakonde parce que Azarias Rouberwa a utilisé le mot milice que milice wana basala milice ya UDPS viva to bandina makambo kwa sumbalesa o comprendre que non phénomène bilanga batu babandaki yango ezali batu ya pepe ya UDPS viva pe ba mafia na bango ezali ya bandaka soki to longoli na bilanga aucun na niveau ya Matadi Kabila kanga port mobimba oyo kotela kayembo mbongo UDPS viva lelo bocha munoko bele boyebisa biso mama Olive
Maman Olive égale futaka taxe wap IDPS viva boye bisabiso mbongo ya go pass na niveau ya njili e bandako kende wap IDPS viva boye bisabiso sengamine et bandeko kwa diamant na Kasai et bandeko kende wapi Ngoïka Sange UDPS viva. C'est pourquoi je vous annonce notre Hollande partout dans le monde que à partir il y a les 5 oyo na kozana mbujimai UDPS viva pour te recenser d'abatu nyonso tout oyo baboto la bango ba diamant et toi bisabino que non bino ba Hollande partout dans le monde pour soutenir biso parce que tozo kitakuna UDPS viva to la kisa batu bato ba cha munoko lelo bato bele ba cha munoko lelo na pouvoir oyo ba yebi ndenge ba gérer mboko yo moi kasa bando benge Jack Bauer réalisé pour les kebat dans ma casse parce que ando boma bato ando boto la bato UDPS viva yango les 5 tozala kuna to la kisa pena que non awa bota la province o bando boto la diamant bota asko province oyo bazui diamant ya 822 carats o ezali évalué à plus ou moins au tobengi plus de 950 millions de dollars et yango tozala wana qu'on a plus de contact au beti plus 943 9 70 40 89 57 plus 943 9 70 40 89 57 qu'on le relax sabino que et belé ba chamuno IDPS viva mais nengani ni bokolo bakeno IDPS azana milice biso to na pouvoir milice to kolukela ya ni donc créer milice pour tous sous pouvoir IDPS viva IDPS viva et puis ba fongoli munoko ba pelise lango ngala IDPS viva na mboka oyo to mona pe perdre asali ba beret rouge apesa bango minduki apona koboma ba IDPS viva et aujourd'hui quand on dit que non l'IDPS a organisé milice na esibino que ezali masolo ya loko IDPS viva tombola loboko kangaba politique comme elle est. Oui, nous avons passé mal au pas le président pour continuer. UDPS. UDPS viva! Na sepeli kopesa nga na micro mbala moko na moni mwana akoli pe akoti bobetela ina no maboko oyo babenga mwana akoli akotaka te akoti Benjamin pe mwana ntuka asilisi na moni pe sima ya Benjamin tozali na leki ya Benjamin mosusu bienvenue yewana IDPS viva na koloba muke po na loba pe kala ebele bakomi kotuna président kenda wapi oui président nazali président so moni tozoluka ko bimisa ministre na biso na zigida IDPS viva ndebo moni président zo mona na te pona nini boyoki na mombele muto boyoki kalombo wana azaika nete bino bovandi boy lelo abimi directeur ya cabinet ya ministre affaires intérieures ministre ya intérieur IDPS viva nde kalombo wana bozoyo ka uti ko bima président ye moko mutano meye nde boyoki kuna bisengo na bisengo yango wana koma lukula mama avandi bo so bimi ministre toko sepela te nde yango bozomona nazoya na délestage mais tellement nazana ba élément na minute oyo ba étudiant baleka pe professeur eza bongo te tellement nazana ba docteur en droit dans na mona ka bango vraiment epesa nga esengo mais nazolo ba mukeboye to mona partout au monde président soki azui pouvoir to mona ka ba famille ya président wana na baleki na bana kasi bango no so bazo vibrer eza bongo te mais awa Fati azui pouvoir to tigala ko mona leki ya Fati azavantar te nakosi nazolo balika mona pona nini jamais komona leki ya Fati azana baleki bazali ebele mibale baye poto bazali awa boyebi pe Christian azalaka na ye wa oyo ategelaka mere mutuka bosi bomona na nzela pipipi te ba solo la masolo ya politique banda kala pona nini Fati lobi ngai na justice
yango boyoki na pesi justice ya Faci kombongo kolpa patex kolpa ekangi mwasi ya kimbuta te IDPS viva calculer ceux qui ocheli mutukol patex moya ningana oye sekisinga batu na biso balibano na baindien abeti mwana mbata ayebisi mwana kende kobenga soki général okende kobenga lelo esili te IDPS viva Faci be namoni kimbuta azwi pe jeto oyo ozwaka mpo okota na makala akende kotala molongani na ye kimbuta amema kongo na mutu lelo azwi pe jeto akota na molongo balobi papa okokota na mulongo Faci be kisalume mokili échanger oyo tolobaka 0 ekoma boyebi te 0 me baluka IDPS viva na minute oyo ki Benjamin ndenge alobi biso tobundi pendant 37 ans tozalaki na papier na biki eza bongo te bango na minduki na masasi na bambongo periode oyo biso lingaka kosala baministre yango wana mais tolobi tokobundisa bango na bik ça coûte 100 francs papier ça coûte 50 francs allez toboteli bango pour pouvoir sikoyo tokende koforme mpona kozwa lisusu nini au contraire Faci ye moko aleki bango nyonso IDPS viva basali bisala salo boyebi ebele yaka sumbalesa kutuchiswaka wana akimi bakangi bayena yao azo wangana azali yao poa Faci beto wana bomonaka boyokaka neti beto ya maseki beto deja basi bakanga Congo okokima na yo te nde bomoni elungu ya kasumbalesa ekomi ya Kingabwa na Kingabwa wana masasi wana bet ya mercredi oyo ebandaki na chemu Congo na 16h etikali ezobeta jeudi nazongi bahero masasi wana ebandinga nazomona ndenge ezobetama pona nini politiki ya Congo ekomi na bana nyonso mwana ya Faci alungwe na oya dimanche akei kuna akei kotala bato wana bayambi abeti maboko boyoka mwana mwasi ndenge alobi félicitations na sepeli na bino nayende kotala bino toko soutenir bino IDPS viva dans mwana zongi Faci beto mais namoni kuna basoda bazotanga Faci alobi basoda ya ndenge nini babengi Jean-Marc nayebi te babengi Okiseka Buyi nayebi te babengi ministre intérieur nayebi te baye kobenga Kasongo yo muto che batu kuna ongai te oyebi ke baujana oyo boza komona ya bango wana bakoma ya biso pona nini alobi bongo etikala kozala na monde ezala pete na monde président azwi pouvoir azwi bagarde corps ancien président azotambola na bango c'est-à-dire alave bango ne cerveau nde bomoni baujana ya biso balela pe kobeta masasi bambuma Kasongo alobi nalingi komona bato oyo te nazoyebisa bino kitota bato ya Kingabwa bameli mai botuna bato oyo bazalaki kuna 2 jours bapanzaka te basala nini kimi ekoti nakoloba bingi te puisque mwana kole aza na simao naza na ebele ya koloba ta lobi biso nzambe asungi na ya me nazopesa bino mwa likambo moko boye lobi tokendaki biso nyonso na tere ya bondo na ngiringiri CG azalaki wana boyoka bato na biso nyonso bazofinga Kabuya na Kabunda tango ebembe ya Etienne ezalaki na stade azwi bato ya eglise na bango acheba protocole boy na boye Kabunda azopesa bandeko na misala na Kabuya ekomaka na matoi na bango sikoyo nini esalami lobi tango tokomi kuna federo ya kuna tango bapesi parole alobi awa secrétaire général yo ozwi bandeko no ya famille ya nzoto biologique na église bango nde ozopesa misala population ya ngiringiri bale bagangi
conteneur yango todo sala adi londolé Feli Mosengo Feli todo sala conteneur ba voiture to tina na Kisasa ba carton ezo kine Kinshasa et en plus la bonne chose voiture na yo ko tina na Kisasa te prends pas la tête yela bisongo charger biloko na yo te relivrer à domicile sans un bon oteki c'est parti Olanda tokuta skona biloko soyo eza bilongo eza figuré na équipe de France biloko moya sika na milieu ya matinda ezate eza biloko to annonce la longtemps des années mais à un certain moment ya koleka ba oyo to leka to se rattraper pour changer ka réseau na connexion conteneur yango eza en live mon en plaque à Bruxelles ba au différent dia na 11 routier verse facilité tu remarqué que na réseau ya matinda ba ma ebele ba na ba difficulté massa opé car bien abundi a charger comme à l'Afrique massa na car charger 207 na yeke ndarati ozana car na voiture chaba bilokos na kati ke ndarati oye to sali ba papier to sali 30% voiture comme na Congo ngana fretant na conteneur tanga oteka ngana teki na longoli fret na ngana pourcentage yo ju le reste na yo